Salut, bonjour. Balobi bonjour, bonsoir, shalom. Na famille libota mobimba, hein, babi famille libota ya sur sur famille libota de maman Bellevue Kanzi la patrona. Vraiment la pesi bino mbote partout vous êtes dans le monde entier. La famille toyeka nde tomesana. Toye kaka ndenge tomesana, balobi vraiment biso na bino tomesana koya kopesa bino ba information, hein, balobi ba information ya ba comédien na biso, hein, eh, babi ba, ba, ba information ba comédien na biso. Bandeko na nga, toza wana mpona bino comme d'habitude, comme d'habitude, pardon. Bomemesano, tomesana nga na bino, vraiment rendez-vous na biso ya chaque jour, ya tous les temps, ya tous les jours ya bandeko na nga. La famille, bomoni eloko nini namemeli bino lelo? Vraiment bomoni bandeko na tie na miniature, mais eza na bato mosusu baza na kati ya video na biso, bokomona na kati. En tout cas bandeko oyo bozomona totie, toboyi kotia bango na miniature. Eza na bato mosusu totie na miniature te, hein? Totie na miniature mpo toboyi kofula bango, bandeko, parce que misusu baza wana bazodiembela na komba Bellevue. Bana bezo bafula bango, basila na bango kala, mais balingi kaka badiembela na nsima Bellevue pour que bazonga lisusu, hein, na actualité. Alors tofula bango te vraiment na miniature, tofula bango te, totie bango libanda ya miniature, mais quand même tolobela mpe bango. Bandeko nanga, tozali tojali. Voilà la famille wana asengi na biso famille libota, vraiment tozala wana coach nsima te mpona film na biso babi Tartuffe. Tartuffe e babi film na makambo babi kobuka dictionnaire. Mama amesana toujours kobuka dictionnaire. Babi mama aza mayele, batitre na ye ezalaka kaka 1 1, babi pas moyen. Babi Tartuffe elakisi hypocrisie. Bandeko na nga, lelo tozala wana totala vraiment film na biso, nani oyo aza hypocrite na kati ya film na biso ya Tartuffe. Vraiment tozala na ebele coach nsima te. Kaka nde nalobaka, tozala mpenza tobeta basanka na film na biso. Ekosala poutine kitoko, ekosala poutine elengi. Voilà la famille, nini toyeli bino lelo? Toyeli bino likambo ezoleka na réseaux sociaux. Kaka ndenge tomisala, tozomona basortie médiatique, tozomona mpe bato mosusu bazosala basortie médiatique te, mais eza na bato mosusu oyo bazosalela bango basortie médiatique. Yango vraiment toyaki mpona kolobela yango. Tomeka koloba, totala nanu qu'est-ce qui ne va pas avec les comédiens, pourquoi les comédiens baza toujours na kolukela Bellevue baproblème. Moto azosala mosala na ye, mais boza toujours wana. Tobaki biso mpe totika bino te, toza na bino mpo na nkombo ya Bellevue. Bandeko, bomoni ndeko na biso oyo na nkombo ya Dendon aye, tomoni ye babengisi ye na SB, ake kosala bafilm na ye, alimwa na ye kala. Eza mabe te, mama, olimwa, babengisi yo. Nayebaka te, est-ce eza kaka nécessaire soki osalaka no su théâtre te, omonana su te, eke babengi yo esika moko boye, faut oyo oluka kaka oyo koloba, oloba du n'importe quoi pour que osepelisa bato to mpo osepelisa mokili to mpe baluka so bapesa rôle? Non, ça ne sert à rien. Ndenge babengi yo wana, so mpe babengi pour la deuxième fois, babengo. So mpe babengo te, babengo te. C'est pas que en venant ya kosalir komba comédien moko quelconque nde sikoyo oyo kozwa bavaleur ebele na kati ya chaîne moko oyo okende kojouer. C'est archi faux, C'est archi faux. Ndeko na biso Dendo, mama, oza déjà mama wana mokolo, parce que oza mokolo ya Bellevue, mpo koyoka yo moko ndenge olobi baleki na bino babellevue. Donc oza mokolo ya Bellevue, et puis na monde ya théâtre oza mpe mokolo ya Bellevue. Sikoyo Bellevue te moto atindaki yo ose retrouve ndenge ose retrouve boye. Ozomona, Bellevue te moto atinda oyo. Lokola obimaki liboso ya Bellevue, lelo oza na actualité te, lelo oza babengaka yo, odiembelaka na nsima bachaîne mosusu. Bellevue te moto atindaki yo. Ozomona, Bellevue aye na kati ya monde ya théâtre, atangi mosala na ye, asisi mpe as'impose. Mwana mayele nde azalaka bongo. Ozomona, as'impose na monde ya théâtre, Aye kos'impose parce que ayebaki eloko nini aye kosala. Yango Bellevue akomi, akomi lelo oyo. Sikoyo motema mabe na bino boza nango envers Bellevue, pourquoi? Motema mabe oyo bino boza nango moi ça m'etonne. Hmm? Nge elekela nga motema mabe boza nango vraiment mpo na Bellevue. Elekela nga. Moto lokola Dendo ya koloba ke o Bellevue abeti ye 12. 12 yango abetaki esika nini? Mpo yo oyokana nano lisusu te. Omonana nano lisusu te. Donc omonana lisusu te mbamo babengisi yo kosala mbala moko pa oleki émission. Oyebi eh, ngambo wana pa bokamwisaka ngai sans blague. Bozalaka soki bozwi moto aye kosala fo boluka bosala na émission et puis émission ko ezalaka ba émission moko boye ya koluka ko chrétien Bellevue. Au lieu bosala te émission moko botuna motu pourquoi amonana lisusu te carrière na ye hein ba émission moko mais bino bolukaka ba émission moko boye po fo motu moko aya loba pe fo voir niveau abandaki kosala émission na niveau abandaki koloba. Ozati ke motu moko boye ko batindi ye ya kotinda. Ozati motu moko boye azoluka problème. Et puis ce qui est grave yo okutana na Bellevue place nini? Okutana na Bellevue place nini oyo Bellevue abeto 12? Wana besoin batya yo ka ofulama o to nde nini? Bellevue ofula yo te. Poutine ala temps wana te. Biso pe famille libota tofula yo te po moni nga na miniature na nga na tio te. Na tio na kati. Po miniature nde moto efulaka bato totali miniature batali elongi no babi eh oyo suni nani totala ye. Totio na miniature te po tofula yo te. Po oza dino ya moke. Oa pa mukie pa poutine donc toza na temps wana te ya kofula pe toza na temps te oyo tobengisa yo ya ojoue biso tokoma okata eh ye famille libota pa tokoma bongo omona enveloppe ya bellevue otikaka kozwa yango te ojoue place nini toki epai epai tozonga epai yo mpele ojoue place nini eh yaya ojoue place nini na kati ya bela production na kati ya bellevue tv ayaya eza nini ko Ah, bato mosusu baza oyo bakoki koloba devant Bellevue te baoya koloba devant Bellevue. Bato mosusu bakoki kose moquer na Bellevue te mais bazoya kose moquer na Bellevue. Oyebi heure moko epesa na kanda. Neti ba moto lokola dendo mpenza yo mpenza oza mpe na audace. Yo oyo oloba pa Bellevue oza na peut-être oza na nayebi te je sais pas pour ne pas trop euh, ko exagérer. Mais quand même mitala ko yaya mitala. Yo ozongi na scène tango ozongi na scène babengi yo na SB ojoue mais zala bien zala bien na batu peut-être ekoki ko sourire so ojoue place mosusu mais yo oyembaka moko oye kosala ba émission ya kobala mama ko critiquer Bellevue ya komba eza na esika moko te okutana na Bellevue directement ka Bellevue abetanga 12 eh abetanga pa 12 ko bango baza baleki baye mpa na biso keto wana ezalaka mpo ba Bellevue baye ko s'imposer na théâtre hein ba s'imposer na théâtre baye na nsima oui c'est pas dit que soki moto aye na nsima ya, ya théâtre nde fo bino bato ya kala fo boleka kaka moto ya nsima non ekomama esika moko te ekomama esika moko te soki oza moto ya sika oganye te na vie ya théâtre non to na vie quotidienne non ekomama te na vie moto na moto aza na chance na ye moto na moto aza na carrière na ye moto na moto aza na ndenge nzambe azobongisele makambo botika kozala baketo na makambo ya baninga sepela na lipamboli ya moninga ntango osepela na lipamboli ya moninga nde nzambe apambola yo ndenge oyeba so osepeli na lipamboli ya bellevue osepeli na lipamboli ya sia osepeli na lipamboli ya bato mosusu nzambe mpe apambola mai ntango yo oye ozongi na monde mpo babengisi yo oye koluka kodimine moninga mosusu kokritike yaya omona osuka kaka bongo olimwe lisusu olimwe lisusu baotala moto oyo bazongisi ye olazali na aye su na bilobaloba ntango mosusu mwa tableau moko bapesi yo kaka ntango mosusu baotikala lisusu kopesa yo te mais yo obebisi carrière na yo lisusu oyo esalaki ke bandaki kozonga oyo esalaki ke bandaki koremonte omona obebisi yango lisusu e bozala ata mayele ko bozala mayele bacomédien bozala mayele eloko bino bosala ya koluka kokritike baninga na bino place bakoki peut-être kobengo pa après mais oye kokritike ntango mosusu ekosala ke babenga ko lisusu te ntango mosusu place oyo omoni ke awa nde naza ntango mosusu bakobengo ka une fois babengi esili ojouaka no lisusu te ozongi su mai mpo ani bilobaloba bato basala baémission na baobenga bino yaloba bapesi yo 50 dollar 30 dollar bakosa bino bakosa bino bino nde bobebisa carrière na bino denda obebisa nde carrière oya mpe na carrière ya malonga tala ntango ozongi yeba ndenge nini ya kovanda na bato yeba ndenge nini ya kozala na bato ozomona yeba donc zala, zala bien eno ya kozala ndenge oza. Esala kitoko te, esone kitoko te. Esone kitoko te. Tozongi kota Liza. Liza atikali kosala sortie médiatique te, mais eza na bato oyo baosalela Liza sortie médiatique, oyo bazwa koba n'importe quoi ke oyo Liza alobi. Bandeko, omoni ndeti lelo na oloba, namonaki publication mobe na Facebook, bapublier Linda na Michou ke baojouer lisusu te na SB. Pourquoi bato balobi so bazojouer lisusu te? Eza normal, eza bato nyonso mpe bato mosusu baza mpe na passe, faut bajouer. C'est pas question, c'est pas que kaka faut bango nde bajouaka aire nyonso. Non, c'est vrai que baza bachouchou ya SB, mais ce n'est que normal mpe bajouer mpe lisusu te, bato mosusu mpe bajouer, parce que bato baza ebele, esengeli bajouer. Est ce que bomoni famille libota baye kosala yango problème? Bomoni famille libota basaleli bango émission ke bozojouer te? Nga kuna moni, nayebi nanga kutu te ke bajouaka lisusu mpe ya te. Nayebi lisusu te mpo natalaka nanga te. Namoni yango na Facebook nde bapublier, mais aucun jour bomona famille libota bazwi bango, batie bango ke bazojouer lisusu te, balongwe na SB. Base bomona te. Toa na temps wana te, omona toa na temps wana te. Oyo biso tosaka, tofokisi na mama na biso, tofokisi na bafilms na biso. Mais bino, Eliza yango alongwa, alongwa te, ya bino nini na kati? Ya bino nini? Bozanga biloko ya kosala, bozanga makambo ya koloba. Oyo Liza aza na bamatière, so bomeki na Liza, Liza kobimisa, akobimisa dignité ya mama Liza, kosala ya Bellevie, abimisa kaka. Tolembi nini te elobami na réseaux sociaux. Bino bokanisi mutu oyo, mutu soki azalaki na dignité ya Bellevie, okanisi na kilelo nde tokomi, yokanisi benga babimisa te? Mais si babimisa okala na haine oyo eza na monde ya théâtre, na haine oyo monde ya théâtre balati mpo na Bellevie, mais déjà babimisa yango. Soki ebimaka te, c'est parce que eza te, ezala mpe te, eza te. Bandeko nanga, bakosa bino te. O motakala be eza te, kotikala komonana mpe te, mpo soki ezalaki na haine oyo ekota na monde ya théâtre, na haine oyo bacomédien bakotisa mpo na Bellevie, na keto oyo bacomédien baza nango mpo na Bellevie, mais se ebima kala, se ebima kala. Ozomona, soki ebimaka te, mpo eza mpe te, mpo eza te. Ere moko bato faut tocomprenaka ke eloko balobaka, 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 baloba, mais bobimisa yango kaka ti. Boni badignité ya bato, mitakala bato ebimi na réseau sociaux? Boni ebimi boka ya Bellevue, bazosambuse ere nyonso, bazokosele makambo, mpo soki bamoni yango mpo babimisa yango, eloko ekozanga eloko te. Moto mosusu takozala mpe aza nango, mais akoki koluka te, kabimisaka lokwa ye te, mais atia yango kaka na nini oyo bazali. Mais soki eyebima te, mpo eza te. Boluka, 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 eza te. Alors toa na ntango wana te. Biso bato ya famille libota, ata Liza longo, toa na ntango wana te. Tozala na ntango wana te osala bato émission. Non, Bellevie atikaka bato ne baévoluer. Tomona Grâce Luzolo, tomoni Grâce ye wana, Grâce azoke kojouer na Nigeria, Grâce azosala fierté. D'autres termes, tomona Grâce azosala fierté ya Bellevie, parce que Grâce azalaki pa Duche Kapanga, mais Grâce lelo, Grâce moto abimisi, tomona Grâce Luzolo boye, c'est Bellevie. Alors Bellevie aza moto azobimisa bato ebele. Bellevie aza na talent kati na ye. Bellevie aza moto azosala. Bandeko na nga, Grâce Luzolo wana akende kojouer na Nigeria, azozonga lisusu. Tomonaki kojouer x pechanga na Nigeria, ebendaki makambo. Baza bato bazosala fierté ya mboka na biso. Toke epai, tozonga epai. Bandeko na nga, alors botika keto wana, botika keto. Bellevie aza moto azoformer, aza formatrice, azoformer bandeko. Ezomonana, otala la plupart ya bato baosala bachaîne, otali bango mpenza be bana mike, omonaki oui, c'est grâce à Bellevie. Alors botika keto wana, bolonga Bellevie te. Bela aza toujours Bela number one, botikala no kolonga ye te. Ozomona, yango kaka nayaki oyebisa bino. Yo dendo, en tout cas zala, zwa mpenza gare mpo na nkombo ya Bellevie. Voilà, famille libota, yango kaka nayaki koyebisa biso. Vraiment, soki omoni tolese, olimbisa biso. So mpo osepeli na video na biso, Ocommenter, os'abonner, olike, kosala biso bien. Balobi famille libota toujours, famille libota oye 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 oye. Boza toujours coaché, cimenté. Bientôt film na biso ezobanda. Tozala première partie, tozala vraiment ebele, ekosala biso bien. Quant à moi, hein, balobi vraiment, quant à moi, hein, na chaîne na biso Famille Libota News TV, tosengi bino boya bos'abonner, bokozala jamais déçus. Natiki bino et on se retrouve à la prochaine vidéo. Bye.